Batata ye bamama tya mbote kyoto e. Awe tukolele beto fetwele tezi o kombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tolandi mateyi na biso na kati na ndako ya Nzambe. Wana nde bilei na biso ya bomoi bapesi biso, yango nde ekobatela biso moi mobimba. Ba programme nyonso mpe lingomba abongisi biso nyonso tolandi malamu. Yango nde tokolanda mpe kosalela. Mabondeli tobosana te. Ntina nini tozali kosenga mabondeli ntango nyonso? Na bitumba oyo tozwa na yango na kati na mokili mpe na kati ya lingomba, kaka nde na mabondeli kaka oyo tokolonga. Ya solo, tozoloba yango ntango nyonso, soki tobimi na ntongo, tokolobaka ete mateyi oyo tokoyokaka baza kotangela biso Bible ntango nyonso. Bapapa batikela biso likambo wana ke makambo nyonso na kati na Bible. Koloba ete oyo bakoteyaka biso ekowutaka na kati na Bible. Baza koloba likambo ya Nkolo Yesu ya Tata Nzambe mpe suka toye kokanisa likambo ya Tata Simon Kimbangu. Concordance nini eza na kati na Bible? Oyo likambo ya Tata Molimo Mosantu, Bible alobi nini? Yango tolobaka ntongo soki toye mateyi wana tokoyokaka yango nde kolendisaka biso, oyo ekolakisaka biso na makanisi oyo tokozalaka na yango biso bato, surtout na kati ya lingomba ya Tata Molimo Mosantu, Tata Simon Kimbangu, oyo Molimo Mosantu mokili mobimba kino lelo oyo bazali koluka azali wapi. Yango tozali komona bapaya baza koyela biso ya ndenge na ndenge koya kotala solo soki Molimo Mosantu azali awa. Awa na Yelusalemi Molimo Mosantu azali to azali te? Bango nyonso misato bazali wapi? Tata, Mwana, Molimo Mosantu. Oyo Lucifer ayokelaka kanda ete Molimo Mosantu esi aya, ye abanda kokanisa peut-etre ye lokola Tata Nzambe alingaki ye mingi, angelu ya liboso, peut-etre ye mwana ya Tata Nzambe. Nzokande mwana ya Tata Nzambe, Nkolo Yesu, aza wapi? Awa na Nkambe. Ah, ah, tika nazala kaka troisième. Troisième oyo mokili ezali kolapa ndai Molimo Mosantu. E sikoyo aza wapi? Awa na Nkambe. Quatrième azali ah, baetika wana malamu biso bakimbanguiste tokoka kososola likambo yango. Papa Saidi soki azali aya na na awa kimbanguisme oye Nkamba oye! Tosala molende tokoka kolonga. Ba Yeluselemi eza mibale te, moko kaka. Ezali wapi? Yango solo Nkolo Yesu koya na ye na mokili ndenge batangili biso. Na mokanda ya Tata Nzambe lelo kino babomaka ye. Mpo nini babomaka ye? Nkolo Yesu alobaki verite, yango alingamaki te. Makambo nyonso oyo tozali kosala na lingomba ya Tata Molimo Santu ezali toujours liye na kati na Biblia. Mingi likambo Tata Molimo Santu ya Papa Simon Kimbangu, mosusu baza kososolisa biso na banzembo, mosusu bazali kososola biso na maloba. Oyo nzembo ekosenga Papa Saidi, doyen na biso, ayebi makambo ebele na ntina na banzembo. Ah, nga mpe namona kondire oza mpe na likambo ya bazwi nzembo. Oyekola kaka koyekola na makambo nyonso wana, oyekola kaka koyekola. Kumbwa yisu ekazola kwetu yoko kanti yeki zenza kwa baonsono engunza nkutu twavakula kwa yenkanu kanti sitwasebweyi mbaninu mbaninu kweyele iyainge. Sikoyo biso nyonso tokomi kaka Molimo Mosantu, Mosantu, Mosantu. Eh, eyindi neti tiote nkunga. Merci, papa conseiller spécial, conseiller direct ya Tata Molimo Santu, na ndenge opesi nga maloba. Nkumbwa yisu katozola kwete yokwe bwabuye kizenza munwa baoto. Nkumbwa yisu katwazola kweto yoko bwabuye kizenza kwa babonsono ngunza mpe twavakula yokwani nkanu sitwasosa yo muntangwa mbaninu wiza kwakwe mfumu wiza watukula muna moko mabatantu watusisa nsilulu yiza kutwekizilila wiza kwakwe mfumu wiza watukula muna moko mabatantu watusisa nsilulu yiza kutwekizilila ndilu ndinu voziwokela kwa bantu mpasi za ngunza ngakaziyindilanga zokwe ndilo ndwinu voziwokela kwa bantu mpasi za ngunza ngakanuyindula zokwe kunza mpe lwavolita ngunza mpe lwavapula yokwani nkanu sivasosa yo muntangwa mbaninu wiza kwakwe mfumu wiza watukula muna moko mabatantu watusisa nsilulu yiza kutwekizingila wiza kwakwe mfumu wiza watu muna moko mabatantu watusisa nsilulu yiza kutwekizingila. Loba nanu bacouple nyonso mibale, elobi nini na lingala nzembo? Na lingala elingi koloba boye: nkombo ya ntomwa tolingaki na biso yango te. Ya Nkolo. Ya Nkolo. Yesu. Yesu, tolingaki na biso yango te, kasi sikoyo ekomi sukali na monoko ya bato. Lelo ozokomona, lelo bisika nyonso kokende, Yesu alobi na nga boye, Yesu alobi boye. Eza boye te? Eza ndenge wana. Kasi na liboso ti kutu batiene kulu mateya lelo. Nkombo ya Nkolo tolingaki na biso yango te, kasi sika oyo ekomi sukali na monoko ya bato. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom. Ekomi sukali. Ntomwa toyinaki ye. Toma nani? Tata Simo Kimbangu eh? Ingeta. Toyinaki ye. Tala ndenge ape kosala 30 ans na prison. Yango banzembo ebele. Eh Congo mboka oyo nga nayokelaki pasi. Oyebi yango te? Ingeta. Lelo owangani nga boyebi ngai te. Loba na yo nzembo. Ntomwa mpe towanganaki ye, kasi tokoluka ye, tokoluka ye na mikolo eza koya. Eh, lelo alukami te, alukami te. Alukami. Bimbangu ekomi ebele te, ekomi ebele te. Ah, ebele. Wala kolukama te. Mbangu ekomi ebele. Bongo bimbangu eza boni e? Moko kaka. Moko kaka? Moko kaka. Oyo ya lelo moko kaka? Moko kaka. Abotami na 1887 Molimo Santu. Alobi na 1910 ngai Kimbangu Liputa nakobotama lisusu na 1918. Abotami. Bamoni Kimbangu 1, Kimbangu 2 te ekobimisa ba problème. Bakamati mwa kombo babambi na likolo ya ngenda kuntima tele babombi Kimbangu. Or keyeka wana na 1951 kona prison azalaki alobi na ba prisonnier ngai Kimbangu Molimo Santu Liputa soki nakei nakozonga na mokili. Nakozonga na ndenge nini? Bana na nga misato Kisolokele, Dialungana, Diangienda basi na bango baza na zemi. Soki kaka na kati ya zemi wana mwana mobali abotami, ngai Liputa Molimo Santu nazongisi na mokili. Est-ce que tondimeli ye? Tondimeli ye. Oyo andimeli ye te sali motu esalaka bien te. Tolanda nanu message ya papa Diangienda ntango alobaki tata Simon wa Samuna sika mutuka engwe ya nde okwiza tutala. Est-ce que sikoyo biso lelo tondimi o tondimi te? Tondimi. Papa Diangienda alobaki to alobaki te? Alobaki. Mais mpo na nini tozowanga na ye? Ah, mitu esalaka bien te mosusu. Mitu esalaka bien te. Bon, tozongela na nzembo ya liboso. Deuxième couplet elobi nini? Alors, deuxième couplet, Nzambe na ngai nasisaki te. Oyo kaka akobota kaka mwana mobali na kati ya libumu wana, ngai Kimbangu Molimo Santu nazongisi na mokili. Ah, ngai mokomisi na tuna papa Nkunku Pierre tobandaki na miziki nakufa. Eske akozonga na ndenge nini? Na liputa kaka, mais eske tokotelema ntango akozonga? Totalaka ndenge akozongela. Mois de mars, mwana mwasi abotami na kombo nini? Mariana Nteke Kisolokele. Mois de mars, le 26 mars 1956. Zemi ya mibale, mwana mwasi abotami na kombo nini? Wa bwana Jo Christine Diangienda kuna na Lulu Aboa. Ah, bongo zemi ya misato ndenge alobaki ese mwana mwasi mpe mwana mobali totala kuna na prison ezalaki abengi ba prisonnier alobi ngai nalobaki na bino kokufa na 15 heures na 3 heures ntango nanga ekoki apesi bango bate bovanda malamu bosambela mikolo nyonso bokobosana kosambela te alali na mbeto talaka nanu mama oyo akataki likambo wana mama nkombo na ye nani mama Nkiwa Sisilwa Marie mama batikaki yo mpo na nini e likambo nini batikelaki yo e nkombo na ye wana alali na mbeto tata Molimo Santu Liputa abeti misato awa abeti misato awo alali akufi instantanément awa na kamba abotami Simon Kimbangu abotamaki na nkombo ya papa Simon Kimbangu Kiangani te abotamaki na nkombo ya Simon Mpona kokomisa na classe ekendaki mindondo. Ah! Tokenda kokomisa Simon Kimbangu. Eh! Bakoyoka ye wana ezongi. Babombi kombo wana. Toyebi histoire. Omoni? Ye wana toza na yawe. Oyo aza kobakisa makambo wana te, sali mutu na ye eza na ba virus. Malamu balongola ba virus wana. Akende na hôpital. Kasi likambo emonani polele. Yo olingi obakisa yango ndenge nini? Bapasola motu na yo, batia cerveau mosusu, eske okobika? Yango wana Nzambe na nga nasilisi na ngai me mpo na deuxième couplet kumbwa ngunza katwazela kote ye eh. Ndilu ye ndwinu. Ah, ndilu ndwinu vozihokela kwa bantu nkumbwa ngunza eh, mpasi za ngunza ngaka luyindulanga zokwe awa bato toza kolia toza komela mabumu evimbi me pasi ya ntomwa oyo amonaki eske tokanisaka yango te? Na molimo mosantu, pasi ya limo mosantu, eske tozokanisa yango te? Biso nyonso na kati na lingomba, miso efungwami na mbongo kaka, na kolata, na kolia. Eza boye te? Eza ndenge wana. Bongo pasi na ye tata Simon Kimbangu, eske bozokanisa te? Ah, baninga na kati na lingomba. Tokomi kowela bokonzi. Nzembo wana ya anemi. Nzembo ya misa 56 ezwamaki entre 50, 51, 52, 56, nzembo na kati wana ezwamaki na mbula wana. Donc tokomi kowela bokonzi, mbongo yango toyelaki te. Ndenge boye moto aza Toyelaki nde kobikisa milimo ya biso. Papa révérend, voilà. Kuma mwambe tata molimo mosantu. Papa, merci mingi na ndenge opesi nga maloba. Nzembo ezwamaki na 1957 na papa Nkanza Hubert azalaki na Mbanza Ngungu. Mpe tozwaki nzembo oyo, papa. Merci. Moto ya madimba awa kinzungidila awa na nzundu. Ah, bango nde ba doyen. Yo oza na chorale dirigeant. Ntango wana bozobengama ba vétéran. Na bondo. Na bondo. Ah, mosusu susu aye lisusu kuna. Papa, limbisanga, naza bino te, nayebi nzembo yango na lingala. Nakala kombo ya Yesu elingamaka te, sika ekomelengi na bato bonso. Lelo bowangani kombo ya Kimbangu, bokoluka yango na suka molongo. Soki bato bakolia pe komele, pasi ya ntoma Kimbangu bobosani yango. Nani akoki kotambwisa biteni mine pe amema mikumba nya bato bonso nse? Yaka Nkolo, yaka na yo Nkolo, osikola biso na maboko ma bangunyo, tika biso tozali kozela se bilaka bya yo. Yaka Nkolo, yaka na yo Nkolo, osikola biso na maboko ma bangunyo, tika biso tozali kozela se bilaka bya yo. Wana oyembi yango na ndenge ya Gaki, papa. Gaki. Félicitation mama, félicitation papa Saidi, papa Ntimba, bokoki kozonga na bino. Merci papa conseiller spécial. Yango toza kokangama kaka ete tozala makasi na mabonde awa, tozwa mitindo oyo ezali kouta wapi? Na Yelusalemi. Omanso nde ezali awa. Bilaka oyo tozali kozela, tokozwila yango wapi, kokokana na wapi ye? Ah. Nzembo yango wana elobi yango. Yango biso bakimbangisi tomeka kososola esika wana. Lobi papa alobaki na kati na ndako ya Nzambe, tosengaki bolimbisi oyo batioli bakoti na kati na lingomba baza koseka biso, ah, balali na mabele basengi likambo nini bakosengela bolimbisi? Ah, esika sanza oyo ya août, ya 16 août, ndenge papa Dialungana akokisaka bilaka na ye, ndenge bayokanaka bango nyonso misato, esika apesaka bokonzi epai ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Nani azalaka wana? Biso na ngai motu moko te azali te wana. Okolimbisa biso makambo mosusu toza koloba yango wana nini. Bandimi ya tata Simon Kimbangu mingi bazali kobunga nzela ba ignorance, eza boye te. Yango papa Diangenda alobelaka yango ete bino batambulisi ya ba mouvement oyo influence bokotisi na likati ya lingomba na ngai, boyebaka ete ça va vous coûter très cher. Maloba ezali totiaka yango ntango nyonso, mais soki tosali kaka ete tozali attentif ntango Raterki atiaka ba message yango, tokolanda masse. Papa Diangenda abendaki matoi na biso batambolisi ya ba mouvement ete influence wana bokotisi na kati na lingomba, ça va vous coûter trop cher. Soki papa Mfumalongo, papa Simon Kimbangu Kiangani lobi na kati ya ndako ya Nzambe alobaki na kombo ya papa Madudu, a souligne très bien que ye aza ne mutu ya lisala na kati na kati. Influence wana nde yango aboyaka papa Diangienda. Maloba na ye ezali abendaka matoi na batambolisi, azwaka papa Nsambu Nsambu na mouvement nini, papa Banimba de na nini, Tekasala na nini, bongo papa Madudu, papa Bobi Presse abendaka matoi ya bato wana, surtout yo Bobe, koloba te ke awa yo micro oyo ngai nalobelaka, yo moto osimbaka yango, soki mpe otripote otripote na yo, soki mongongo na yango ekobima te, otripote micro, ah, wana ezali maloba ezali ya papa Daniel ndenge alobelaka na esika wana. Influence elelo na kati na lingomba na mokolo na lelo, influence wana papa Diangenda alobelaka na ntango wana ezali te, ezali te ebele. Kasi papa Diangenda ntango wana attention, influence wana boza kokotisa na kati na milimo ya bato, na kati ya bamouvement na bagroupe, ça va vous coûter trop cher, parce que yo ngai natiaki kasi nga soki nalobi, soki nde na likambo wana te, ale okei yango bon, semble ke papa alobi boye wana maloba malamu mpa ya mokonzi. Ah, kaka te oyo ozo kotambwisa ntango bakoyoka ndenge wana mokolo ya suka. Milimo wana ekolandela yo te, ekolandela yo te, ekolandela yo. Esika wana bolobisa ezali libondeli ya ntongo. Makambo mingi eza kozela biso na Kinsani mpe Denise Bourget. Tolanda kaka ndenge papa aza kotinda biso. Mabondeli makasi. Tolanda misala ya botongi ye biso. Papa Diangienda asalaka yango après, avant kutu inauguration, eh, pardon, construction ya temple. Papa Diangienda, papa bango nyonso misato babulisamaka. Wana nini? Bangunia balingaka te te temple etongama oyo ya kamba, pamba te na ntango wana eza kobengama nzaza noa. Toyebi lisolo ya nzaza noa, arche ya Noe ebikisaka na baoyo bazalaka na bondi kondima. Eza boye te eh? Kasi oyo baza kotiola Noe, ah, arche bakende kotonga yango na mokili, yango bakotonga yango na pembeni ya mai. Oyo aza akofunfumununa yango ndenge nini na mai e mokolo na suka bato balelaka to balelaka te. Noki baike bamipesaka oyo bazalaki na kati na lingomba, ntango bayoki liloba bapapa bamipesi kinsani soki etoki azokobimisa bamilio. Kasi oyo baza pembeni pembeni, soki moto abimisi kaka mwa mbongo ya mingi apesi na kinsani, akende kofandaka na kiti. Naza osalisa nga te, ngai naza mokonzi monene na lingomba, natambulaka kaka na makolo, naza na voiture na nga te, nazanga boye, okosalisa nga te. Wani namoni ye bazali te, bazali te. Soki mpe bapesi ye te, akokende na famille ya moto apesi mbongo. Eske bino na famille boza na pasi te? Mbongo awa, pasi na mbongo, kasi tala moto na betala mbongo azokopesana na ye. Famille eyini moto wana. Esalamaki te bi esalamaki, elelo ezosalama te. Ezalaka wana comité de freinage te, wana comité de freinage. Osala misala ndenge tata Molimo Santu aza kotinda biso. Ezali mosala makasi ya memorial elongwe na musée sikoyo tokomi na memorial. Tomipesa na construction ndenge papa aza kosenga na biso, kolona mpe kobokola, tobosana te. Tala lelo oyo kunzulu eke sango na mokili. Biso bakimba ite, ntango papa azalaki na Braza, ntango ake kofongola kunzulu, ah, baloba, ah, ye papa Simon Kimbangu eseka kokoka papa Diangienda kuna mpe akokoka ngo te. Elobamaki te makambo wana, elobamaki na ngai baba kopesa nga masengeli mabe. Papa Mbembe, yo oza na pasi awa na kanda basengi basema o baloso biso awa tozokufa nzala, soko yo loso basemence ozotinda kaka awa tozokufa, basedebrouille kuna. Bavolontaire oye, jeteki oye, dirigeant oye, na kungu tokendaki te, tokendaki te kobimisa nkuna, tokendeki eh? Tala kuna sikoyo mbuma kitoko ekokobota kuna, banyoka ya milai. Nga kutu taille oyo nakomeka te, ata jeune homme moko natelemi awa, awa nasimbi kamera na kamera awa, nyoko wana ye taille na ye eleki mosusu. Tomonaki to tomonaki te? Wana esengo te, soni te na batioli yango. Faki bapesi biso budget wana kuna Corinthi Bitende bazosala mpe ozosala te, biso nyonso tomipesa nkolo wana tokoboko. Papa alobi ete tokolia yo maloba na tie ntango tokolobaka ekendeke mosika, ekendeke mpenza mosika. Awa tomonaki solo ndenge papa alobelaki yango, koya ya ambassadeur Italie awa. Soki akotaki na bilanga partout, ndenge akendaki komona na miso solo, baza koloba solo, ye lokuta. E soki tosalaki te, tomonani lokuta, boye te? Tosalaki. Tali loso kaka awa na etan oyo bazalaki na ye, moni ndenge ezokobota, abuki ye moko, atali kobuka wana, tozomona kaka ndenge azokobuka kaka, nzoka nde mosusu babombaki moke mosusu wana, babombaki moke wana ekei ti na balaboratoire na bango, bamoni ete eza yo wana nde baconfirme wana. Esengo te? Ake kotala bana ndenge bazokota na potopoto. Heureusement toyebi baperiode ndenge tokotuma bana tozali na ya koteya biso ntango nyonso. Semence ekoki kozanga te, surtout na elanga. Boprofite, bosala potopoto. Bana mike oyo baza na école primaire, bana ya 5 ans, 6 ans, tozali koapprendre bango ndenge ya komona loso. Ngonga ya classe soki ekoki, soki baza na vacance, batangwa classe te, mwa ngonga moke bakoki kosala. Epesi bango ngonga oyo bakende bakende kotanga, bakende koyekola na bandako ndenge kose préparer ndenge bakokende na école. Bana mike ya 5 ans eza koapprendre yango. Oyo exemple ya malamu okouta wapi? Papa balobaka, papa otonga bandako ebele, bapaya mosusu koya kotala yango. Tolingi te mobulu na kati na Yerusalem, bamingongo ya molai molai wana na kati ya Yerusalem na camp. Tolobi yango na ndako ya Nzambe. Nkamba nyonso na baka nyonso ekoma ville nini? Etikali mboka ebebisa makambo nyonso okosala na nini na molimo. Eza boye te? Bon, yango tozala bakei makasi, biso baparent na bandako oyo tofandi na Nkamba. Ezaleli ya malamu mpe emona na kati ya Nkamba na baka na bamboka mpe ezingi Yerusalem. Soki baba Diangienda alobaki ete bino bato ya binzungulila, bobatela mboka oyo. Soki alobi ndenge wana, elakisi ete na bamboka na bango esika bafandaka mpo bazala bato ya mibeko. Eza boye te? Wana batata batikelaki biso yango, okobimisa biso na ntongo ya lelo. Toke mwa mosika na matei, me tolandi kaka ndenge bateyaka te ntongo nyonso po kobakisa mwa maloba na mikolo oyo ezali kosalisela biso likambo ya molimo. Verbe molimo. Makambo misato yango nini? Bolingo, mibeko, misala. Yango ntongo ya lelo tokokota na nsinsani ya batata na bamama. Nyonso okoki otie na sani, touti koloba yango awa. Oyo okoki otie na sani, otie ya moke ya mingi. Tata Nzambe ayebi ndenge nini apesulaki yo e ndenge nini mpe ozongisi ye. Eza boye te? Tosilisi boye ntongo ya lelo kombo Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Pour le salut.